Psaume 2. Pona nini bikolo nyonso ezali kotomboka pe kongala pamba pamba boye. Bakonzi ya mokili batomboki pe bakomi koyokana. Po baboya Yawe na mokonzi oyo ye apakola mafuta. Balobi, tokata basinga oyo bakangi biso pe tomilongola na bomu na bango. Kuna na likolo nkolo azali koseka. Azali komona bango mpamba. Mbala moko asiliki pe bango bayoki somo. Alobi na bango na kanda nyonso. Ngai moko na poni moto na ngai azala mokonzi. Na tie ye na siyo ngomba na ngai ya busantu. Mokonzi alobi. Yawe apesi ngai motindo boye. Ozali mwana na ngai. Ngai moto na boti yo lelo. Senga ngai na kopesa yo bikolo nyonso po ezala ya yo. Na kokomisa mokili mobimba bomengo na yo. Tambwisa yango na makasi mpenza. Panza bamboka lokola biloku ya mabele. Bongo bino bakonzi ya bikolo bozala mayele. Bino bato minene ya mokili boyo katoli. Bosalela Yawe, bolenga pe bobanga ye. Bondima na esengo mokonzi oyo ye apona. Sokite ye akosilika bongo bino boko kufa. Po kanda na ye eyaka mbala moko. Esengo na bato nyonso oyo bamipesaka na ye.